fati aza preparé mpo eh, tenga penda nakimpeve penza namona apendaki fati aza prepare to ekoki koloba mabe mpenza tetotoloba mpe malamu mpe lisusu na émissio mm. te mpo bato ebele bazoyoka eza loka a profesi ya motu mm. eh, profesi ya motu tokobimisa ngo te na boye mpo tolakisa esika oyo aza prise na ye abombami seke eloo kana kotalisakamwa muke aza prepare na molimo ingetaingeta kitoko mingi ya koleka le... bongo mpenza ya koleka ya koleka pe fumuki mbangu aza ya kosepela baombo ingeta matondo kasi mabi taki mbangu mwindandombele taki mbangu mwindandombele

Eh, biso tobela mvuluzi kimbangu ya bandombi do pak oyofetangote bongo nga aza mutu a gesi te nga aza mutu ya mvuluzi kimbangu na mutu ya jesite na mpe mutu a mamamwe te naza mpe mutu abuda te na nde motu ya mvuluzi kimbangu ya bandombi dopak oyo etali yote etali nga te nayebi yango mpe te ngatena, ngopete, ingeta matondo mm.

eza hey, e, le... oh. na profete moko te akosa binoke amona nzambe eza na profete moko te na nse na moi oyo ayebisa binoke amona nzambenalobi eza na profete moko te na nse na moi oyo ayebisa binoke namona nzambe alobake nayoka nzambe me namona nzambe te mpo nzambe lolenge namoni o namoni bikielamu namoni likolo na nse namoni nzambe m naza na makoki yakoyoka nzambe mpe yakomona oyo eza le 4trv Shalom, shalom à vous, les enfants de Dieu. Na pe na C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Je suis responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Na suis na bino. Pour ne représenter bino ban na obozommo na bilili, peu bas nabandaki mosala oyo saffere longtemps ya kobokola bana selon ansi du l'éternel mais badifikulité eza mingi difikulité ya loye parceke tozofutela epuis difficulité ya ofutela bana minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance maitikali ndambo nazobangakebana oyo bakata classe bakomanango na nsuka te sepusela dieu mami ocar nalance message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo naz na rampoi ngaba ndambo victoire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpona bandekolanga nyonso bacongolais boyobi baréalité nini toopase na yango na mboka soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsid

Kimbangiste a venu comme vous l'avez dit marin numéro 16. Le numéro de téléphone d'Abissau pour la bateau. Vous allez contacter Biso pour un bateau de c'est Il y a plus de 89 septembre 32 229. Nous n'avons pas mal à bateau. Nous sommes d'accord. Merci. Voilà. Bonne fête de Pâques à tous et à toutes, mesdames, et messieurs, chers amis téléspectateurs. Nous voici encore une fois devant vous. Jérémie Lemba les Renard du Désert. Alors. Nazala Mama Kitamba, que vous connaissez très bien, on va tenter de parler sur l'actualité, mais également sur cette date aux alliés, le journée fériée, le 6 avril, où on va consommer à l'honneur, à combat, a à fumer ce a voulu. Mama Kitamba, c'est quoi C'est un Bonne santé, bonheur. C'est un bonheur, c'est un bonheur, c'est un bonheur.

oot nasambelaka tootalisaka bana nzambe ti oy eza boso boye bivéritéte toyoka mpe bakosambela ebeleti abon dipr toyokangoti omoni mpe sango mpe ye wana liboso asiere boy aasana makambo mo boomona pena ekedek aza 5 msuploba malembe mais na sesese basalaa makambo mabe

matondo mm. imbila imbila kungwkungwa wa mbote imbila bibwezi byabyomona pasi avela otakimbangu inguza sivu imbila ebibwezi mukanda dombe bibwezi bibwezi bya byomona pasi avela otakimbangu ingunza sivuimbila ebibwezi mukanda dombe avoavo tuzizilakwe etosikamoni ongako assundi tuzizila voilà, anga esundatusumbenza o tumakesa tumakisa makimba angutusia andama sikamboni ongako ingeta amatundu ingetamamakitambala dans euvres mesdames e messieur

Euh, aux arts spirituels d'abord euh, fête à Pâques, père ango yo, bah chrétien basolo banquier, le tombeau est vide, Jésus Christ est ressuscité donc à c'est quoi qui après trois jours, on est le lot mais n'habitez ceux qui ont roule au banlieu pas pour y a résurrection top et que c'est quoi, y a moi un nzambe Jésus Christ ah hello quand à taisseraban nzambe qui pas envie d'aller c'est quoi, bah nous commis ça tu veux qu'ils pas envie d'aller c'est quoi, oh zéna

alors entre biso yo lobe oza moto ya kimpv moto yafumukimbangu vuluzi ya bandombeya bandombeingetataka liputa vuluzi na yo yanga matondo ya biso nyonso ingeta matondo azalakaprofee ozalaka nzambe te nzambe yo mpo oza nzambe nga mpe naya nzambe cameramen mpo aza nzambe bandeko pe baotana biso baza nzambe po tetozalaka na makoki yakoyoka nzambe me akomona nzambe te nzambe lolenge namoni yo omoni nga tomoni bikelamu tomoni nde za nzambe ntango tozotala nzambe asali likolo na Ingeta, mamona... zambé, se tomona monene na nzambe ma tozalaka nde na makoki ya koyoka nzambe ingetaoklo za nzambe subag aza zamblslobaotaabatu yesukutu oyo bakosa bino na film ya yesu ye kutu amataki na ngomba amonaki bakokone beli yesu amati na ngomba aki kosambelam amoni bakoko ne beli mei likolo lisusu mpo yesu ango ezalaki na mapatati amoni susu bakoko ne beli na mapata mei likolo lisusu ya mapata lisusu esika bazalaki mongongo ya yesu epesiye message ese amonaki nzambe te amonaki ba eli amoni nzambe a, a travers beli bakoko na ye Eh bongoskaemonanz si si oui, eza, oh. hey, eza na profete moko te akosa bino ke amona nzambe eza na profete moko te na nse na moi oyo ayebisa binoke amona nzambenalobi eza na profete moko te nzambé, na nse na moi oyo ayebisa binoke namona nzambe alobake nayoka nzambe mei namona nzambe te mpo nzambe lolenge namoni yo namoni bikielamu namoni likoló na nse namoni nzambe mai naza na makoki ya koyoka nzambe mpe yakomona oyo eza le 4 tre vivan mpo oyo balataki poso na biso bato matondo ingetafumuki mbano olobie az nzamte selo ngai te totalisa bana na nzambe oyo eza clar tozo marshe mamote otuni nga mamaki tambala fumbuki mbango aza nzambe na pe so pe rponse nalobi yo mpo oza nzambe nga mpe naza nzambe ye mpa aza nzambe ye kuna pa aza nzambe mai toza na makoki nde ya koyoka nzambe profete moko te nase namoi to paster ayebisoke aleki na émissio ayebisoke namona nzambe mpo natye kaka épreve ya yesu oyo balakisa biso na bafilim ya yesu mei ntango akendaki na ngomba kosambela amonaki nzambe te mm. amonaki bakoko na ye nde nga pe namonaka bakoko na nga nde yo mpe komona bakoko na yo ingeta matondolta ma ba baookomona bakoko ezali eh... malamu mingi te totika bamobantbamkatieloko wana bakosa bino babungisa bino nzelayango ozamona pasi na mabota yango ozmona mpasi na mokili po te babungisa bino nzela o otali ka bango mona biblie balobi alliane moo eza te na bat oy baznaoaoaoonoyangoolobi yango okeisua na baéglie na bangoaaneadeaozabos

balobi moindo ofungola mesmwende mpo mundele akoki kobota mutu mwindo te katu mai mutu mwindu akobota mundele ingeta eza kokoya mutu akei na boutique aza mwindo alobi napakola mponakoma mundele nde mwa mpe na spirituel eza pe ndeti ngai boye jamai nakoki kopakola nakoma mwindu mpo nazadeya mwindu mai naopakola mponakoma mundele yango totali sika ya batu mndlemutu mwindu akobota mundele ma mundele aobota mutmwindu tebotabiso tinge ttaisabatosna mafuta yomonamueoa maomand aooma mafuta naza onachange loposo yo nakoma pembe sdmutakenosomba mafuta aza pembe abaa mafuta oyo napakola ponakoma mwindu

na émissio te mpo bato ebele bazoyoka eza lokola profesi ya mutu profesi ya mutu tokobimisango te na boye mpo tolakisa esika oyo y aza prise na ye abombami seke elookana kotaisakamwa muke aza prepare na molimo ingetaingeta kitoko mingi ya koleka bongo mpenza ya koleka ya koleka mpe fumuki mbangu aza ya kosepela batomboli ingeta matondo kasi mabi taki mbangu mwindandombele

rebukana bamindele baya batongago ndengeonsayeaendaboaabato mm. ba bafunda ba, aloba aloba etikalabongo eza nambokamssomoni mibali bayokaka te basi bababa kote msusuokokuta mibali miyibi basi bandumba otali so, mtyalka zbo tia abamnakazmbo totalisaka batu oy eza bosolo boyebi verité mpo fumuki mbangu bazwi babomi ye bakotii na kati ya tono bazwi asidi basopi basude mabimi likolo ata mboli likolo amai totalisa batu oyo eza bosolo boyebi véritébiloko ozoloba eza bie mai eza na baprofète ebele balobi baza na preve nango te denilesi alobi azondima umnaalobienilsi abikeki mbangu azalaki un grand proète mi

eza na bakrétien ebele balobi kena simo kimbangu cest bon asala bamirakle mai fali batombola mpe apotre oyo adi na bala oya bakrétien e alamusa bibembe tusa babosaniye batombolikakie tokoki kokompare edi na bala na kimbangu te mai edi na bala mpe azalaki profète oyo asala bikamwa un vrai prohete ingeta tootalisa batu oyo eza bosolo boyebi vérité mei edi na bala aza kapacité moko te na mvuluzi kimbangu

fumukimbangu ntanga avanda atosala bikamwa bato bauta libanda mboka partout mikolo wana mme kutu kompani yo ya tr oyo balobaniniomaioyo nini hmm, soki nabosani te eh, kompai wana basala ooea ouuaosala pe uuibanguaosala bikama nga alobaka basoda a mikuse batambolanalsimbanguoi so totieboe bango yoti

na kongo bareliio eza ebele bacroyence mpe eza ebele ya ausi plusieur ya nzambe sik bino na kongo bozala na banzambe ekombi ingeta po komona bafoto a oyo batya lisu moko azali foto mosusu tata wonda o mosusu kimbangu sik enat bozal na baprofète o bozana banzambe ezaka nini otalisaka banana nzambe so mpe tozongi kotoyo okokuta toza na bamisioni toza na baprotestan toza nay nini katolike toza mpe na bareve eza lolenge moko ah, oui. tosambelata nzambe ba, mokeli na nyonso oyo akeli likoló na o, a, kele, li, kolona, se oyo akeli biso bato yango nzambe tozobelela elongo naluzi kimbangu bato misupe babeelaka banzambeagege

eloko totalisa bato oyo eza bosoro boyebi verité mai nzambe aza ka se moko ingeta matondo alors etantke femme etantke mama oza na consil okopesa loi toza na rumer etambola na mboka bato bazoloba ono femme ya misicie cofi mama aliya oyo bakabanaki na ye bato bakoloba ke akómi kobima na misicie mosusu jb ezana rumer toza na informatio claire te basysteme ya ndengo wana oza mwasi e

mwasi mm. mpe mm. akoki kozala na mibalimibale te na misiku mm. na biso na mibeko na biso lolengeanaotalisakainget matndo mpenza mponabanakokta masolo ya alia oi molim etalisinga te nga snaolsbayo eo ena baebe alngibabeagskobiso toleka na missio t totalamwa bs moo bye mai ntan mutu alandi émissio azwi mwa boyebi

ezokipete meme na gouvernemet oyo eza mai ya tukululu eza mai ya kamba te eza mpe mai ya obeni ndengeezalaaezaka mai ya tukululu tukululu biso na bakilongo na biso topesa bato tukululu tukululu to otye cantigne ya mai oza na elamba ya pembe ozopopola motu ezolongola mabe nde molimo etalisaki oyo eza mai ya tukululu mutu isatazana ba problemei ya bamari denwi ya bafami denwit

voila merci beacoup alorbokoni obikisaka bato baza ebele namonaka bato a ba cancer bayakawa namonaka bato ya ba vih bayakawa namonaka batoba prostate namonaka bato ba emoroide bato a mabota e tousa eceqe sa évolbi mosala ngosaama toujouraaaiatngpe oamakiambaaoeaana bokoko boza ebeletoza ebele te baza ebele o o totie ebele bocieanga na kati Euh, baza nde ebele oh, lelo ingeta te no lelo meme bapaster aoteya liboso a char bazo ebisa mutu na o traté erni sikoo bikibokokwa ngo oyo baboyaki mai bangomo bapaster bakoma olobela ngo leo bapaster ebele bakobi badocter ya bokokwa

totalisaka batueza bostotalisa batu bayebisaka biso bible eza munduki soki omoni molimo mabe bambay bible sikoyo lelo bible ekomana batelefoneti okutaina molimo mabe jérémi olongola olongoli kodi nayo okt na ni so mm, eee, kota na vers wanaoyobi molimo mabe dmo etalisaka eza bino te ekei malembemalembe matondo ba nazala nayo kaka

Mm -hmm. eh, tootalisa bato oy eza bosoro boyebi verité siko paster moko akosaka ntango koko na biso akufaka bazwi epe na ye wana bandana yango batia ango naa na kati ya sircel bakundaye na yango s totalisa bana na nzambe oyo eza bosoro boyebi veritétotalisa bato eza likambo ya danger te yango omoni lelo mpasi ezali na mokili

mwasi akokota laéglise te aingeta nga mompe nasala yango siko biloko wana so oke na reve balobaka ono de jésus babika ono de jésus wana eza makambo ya kindoki o nor de jésus tokata bakutim wana tokata balie wana tokata bokoko wana mai nzoka te bokoko eza ts ipora po mutu ava okeneti kuna oya kuna na religie tobandaa nanu na kutim

oymona likola simitiɛre ekomi malewa likola simitiɛre bato bafandi na bango likola simitiɛre mutu mo basalaa kree mwa malewa naye maboe aservie ba bato biloko baolia nzoto ekufaka mbe molimo ekufaka te totalisa torespete bisika nyonso pe bisika e eza esikama salaka limpezati toana baeglise tonze ebele na mokili guvernement mpe akokozwa baéglise ai e bango chaqe mokolo boye binono basalaka propriété na cimetière eza pekaka kobakisa p na mboka ah, pa, na biso kongobabaombola baboo paster aza nani ye paster na bandimi naea uatobongisa mpo eza nzela ya biso nyonso eloko dai talisa boye ezalaki na provense dozairi mm. na ngola na église ya tekabe ezalaki na buranku na soyo

ingeta bakosalasioproprit na bakei basali mpe poprit ana ire ya il m batiki esika oyo batoao oyeb ntno bango bauti kunabayzonga <government> molimo sikoyo etomboki bamilim wana basiliki tala namna babiloo a bato babim eza na nzembu moko ya ndeko yaazalai

loba batinda badredea bakota bango bakotaka na kati ya tsimitière na teni te mpe balobi baoyo baza kuna oyo balekaki ya bagradi bakotaka te ma biso tsimitire na biso ao okokuta mpe atozotalisa na, na bana mura bazwa matomo mobe bakomisago biro na bango totalisa bato leta na biso fo atalaka makambo mosusu oyo ezafina mpe makambo msusu na mboka yango wana mpo baza milimo À la à la Très bien. Oui. Merci beaucoup maman qui t'emballe les messages lancés. To respecter respecté bah, cimetière, si métier, obigeza temple les photos la propriété en même temps respecter respecter la bah, mort. Très bien. Alors l'état au Talabisso numéro ya maman qui t'emballe les affichés au bas de vos écrans santé

nalala boye nazwa nanimba bwyemme na, zo... na bar mme na hotel mme wapi naozwa vision ingeta totalisa batu ay eza bosolo boyebi véritésoki nazwa ngai naza batu awa naza na kisasa ma mutu aza na étatsunis mutu aya na philippie aa na australie naprofetizeli nateleonena bandi olela na tunay mutu to oyeli nini olobi nini me naza na kisasa

Mimi ya Mimi merci beaucoup, merci à, à maître Sizasuka ma puissance amie qui lit. je vois également euh, le vieux Gérard Sadam na Manchester, maman Sarah Lina Wimbi aux États-Unis, maman Fifi Longo na Londres, bato bolingarabiso en tout cas beau le président Pedro Mutu, leader à jeunesse association main de la main depuis la ville Fontaine mais également à travers toute la France.

ekbongoinote bato baza mpoto balokota mbongo te ma eza na bafami mosusu bakomaomnabloa balokota mbongo ingeta biso penza tootambwa na bosolo na boyebi verité bozala desi te benga limango mamaki tambala zwa mai zwa mungwa toyebike tokabwana na loyembosigea matondo ingetamimi ya bandume sema mayasi Je pense que tous allons vraiment ensemble pour de vrais. le vieux Serge Loco qui manequain à Paris, Joël Mulongue qui na Birmingham, alors tous ici peut là. Le célèbre Dienzundo na Washington. Ingeta matondo, to tasikabana nzambetoro bi, abetamakiponanga, afinga makiponanga, kimbangu we le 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 yobisobanana yo pa, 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 pa. Desconsoanta. Desconsoanta mm mm fumuki mbangu aza danger mam mm mmle balongi nyonso baza danger opapa kotakotak tt tata zibula babansolokwabaai tata zibula yobotike tata bimise bino chukululu tobi otoozana moma ya chukululu chukululu nde makambu chukululu <laughs> tango ozwi chukululu ezokatula nyonso tuya imbi ezobebisa nyonso edileki ndoki ya bakisi ya bakadi ya pemba matondo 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 ingei vola baba baba